குழவை வசந்தா Elevation nanga ye ezama wana yo bitume komela kinga na fungola miso na mona mampinga ya banjelu babundela nga ye balongi sanga ye na zwa kinya ye na tombola moto na abandona teo boyo zala kinanga ye Jusqu'ici, tu m'as secouré. Jusqu'ici, tu m'as secouré. Ebenezer,
Jusqu'ici, tu m'as secouru malgré mes fautes, mes faiblesses. Jusqu'ici, tu m'as secouru. Ozali capable ya kosala na moto. Makambo ekokana te o na bisika ye auta. Ozali capable ya kosala na moto. Oh oh. Makambo ekokana te o na famille abimeli. Balukanga na molili bamonanga iteo bazali frappé d'aveuglement. Molimo mosantu arapelaka ngaye bilaka na ngaye mpo na lemba te. Na abandonna teo mpo yozalaki na ngaye. Jusqu'ici, tu m'as secouru. Jusqu'ici, tu m'as pas laissé. Ebenezer, jusqu'ici, tu m'as pas laissé. Malgré mes fautes, mes faiblesses, jusqu'ici, tu es avec moi. Ebenezer, parce que jusqu'ici tu m'as secouru. Un jour pendant que j'étais abattu, je disais Seigneur, tu m'as laissé. Tu m'as ouvert les yeux, tu m'as dit Moïse, regarde. Regarde les adversaires qui sont autour de toi. Regarde le diable qui veut te détruire. Si je te laisse une minute, tu seras fini. Je t'ai jamais laissé. Même quand tu me sens loin de toi, même quand tu as l'impression que je suis loin de toi, je t'ai abandonné. En réalité, je suis près de toi. Je suis toujours là pour te secourir. Je suis toujours là pour te faire du bien. Je suis toujours là pour te protéger. Personne ne te protégera mieux que moi. Voilà pourquoi, Seigneur, aujourd'hui je dis Ebenezer. Jusqu'ici, depuis ma naissance, jusqu'ici, tu ne m'as pas laissé. Toi qui es en train de fêter ton anniversaire, profite de cette occasion, dis Ebenezer. Jusqu'ici, jusqu'à cet âge, le Seigneur t'a secouru. Il y en a qui sont morts lors de leur naissance, mais toi le Seigneur t'a secouru. Merci Jésus, merci pour ta présence. Merci pour ta fidélité. Merci. Entre tes mains que le maître nous a laissé. Nos vies ont besoin de toi. Donne-nous ta portion.
remplis-nous de ton onction, car nous sommes en position, attendant ta réaction. Hey, hey, Moli Mona Zambé. Oh yeah, Moli Mona Papa. Yaka Molinga Malamu, Totambole Longoe. Kota Kati Nanga, Kamba Banzela Nanga. Sirisa Posa Masumu, Longola Posa Yanzoto. Baba moto nanga ipesanga lolengo lingi. Poso kiyo simi moto abongwa ni solo e. Siri sanga buta u lati sanga buzambi. Moli mosala na meme ya nona bosenga na zambe. Poka kayonde oyebi nini papa lingi. Fongola nga niso beka ye kweya. Kata minyololo bakanga mina ababeli babika. Afin qu'à notre tour, nous les donnons aux autres. Hey, hey, Moli Mona Zambé. Oh, Moli Mona Mouya. Yekoli sango neba kateza la boanya langay. Pona banda Zambé, nazana posana yo. Tondi sanga na mbuma, pe makaba Moli Mona. Moli mwa makasi, kabwanya pe bolingo. Tango na lelaka, yonde mo bondisi. Mosungi malam, fongola nga miso, peka ye kweya. Moli sanga makambo, na yo ya bozambe. Moli mo. Na yo guérir les malades.
tout puissant. Alléluia. Abundantly above all you can ask from him, according to the power that worketh in you. Let's see. God is able to do just what he said. Every promise to you. Don't
tena katia mai Banyama otana katia zamba Okelingane lilingi na yo Yesu Kona kusanjula yo Na wakimiswe paya bana vitike Soki yotembele siba sangwa mwakalao Soki bazobika malamu Kona kusanjula yo Kotala kutuba mama bafev Soki yotekale siba betela Mesoki bazobika malamu Kona kusanjula yo Bile yo lingaka yango yo ye Sona ya loko yes oh, oh, oh. Sona ya masanjula hey, papa Okelanga izape nanga Kona kusanjula yo Je vous en prie bon appétit Sona ya loko yesu Sona ya masanjula ye Okelanga izape nanga Kona kusanjula yo Po ebi nyo sote po tanga mingi Po ebi nyo sote po yekola nyo so Oye binyo swe bimana yo yesu e Liziba ya buanyande yo Tala bangula nyo soza lanzambe Seke pesi ngatoli nzambe nangaye Nabo ya ndenge nini ye Nzambe na bongo Swana yo lokumu nzambe nangaye Swana yo lokumu yesu Yesu e Swana yo masanjoli ye Okelanga nzambe nanga Ola kosanjola yo Ola kosanjola yo Liziba la bongo Swana yo lokumu yesu Yesu e Swana yo masanjoli Okelanga izambe nanga Bona kosanjola yo Osala makambo na vinangai Nipesa bato posa kolukelu mina yo Na maboko nanga ya kofungwama Okitisi bilo kwa kamusimu kini Olobaka pamba pamba te Pona kosepeli sase monoko Kasi soki olobi Isengeli bato baloba Amen Sona ya lokumu yesu Zambe na bombo Sona ya masanjola Ah, yesu e Okelanga izambe nanga Bona kosanjola yo Hey, nasanjola yo, yesu e Swana yo lokumu, yesu Swana yo masanjoli e Okelanga izambe nanga Bona kosanjola yo Wapi trase ndeke na mo pepe